pona nini Manic de John amonani lisusu na fimbu pona nini Loriachu Loriachu bazali komonana te pona nini Malika asalaka émission moko na 30 jours. Pourquoi Ken Piana alobaki rando esili panaye mais azo continuer toujours kosala barando na ba polémique et loko nini eza koleka na fimbu mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yebaki na fimbu elobi ye moko Ken Piana basi mingi basalaka na siti na ye bayaka musala te me bayaka pona kozwa mamero ya telefone ya mibali wana Ken Piana mutu alobi yango na video oyo eleki kaka lobi. Alors soki Ken Piana alobi bongo elakisi ayebi tina. Bon, sikoyo bokanisa malamu, bango ba Manic de John, ba mona nakate, ba salaka na fimbu. Malika Mania, asalaka na fimbu, amona nakate, Loriachu kutu aza yakobunga. Seke maloba Ken Piana alobi ezali polémique yako créer mais ezali réalité alobi. Mais Manic de John ndenga ye wana ye ayeteki pona azo mamero ya telefone ya mibali. Même soka zwi mamero ya telefone ya mibali seki ekokozala mamero oyo esalaka te. Alors pourquoi Manic de John azongi parce que Ken Piana amonaki bazoluka Manic de John ya trop. Alors fimbu ezape na crise ya makambo ndengi crise ebele eza na net. Alors Manic de John tango azongi pe po aya kobakisa étiquette na kanisa oyo alandi émission ngo okomona Manic de John amikomisi icône akomi icône te me amikomisi icône na kanisa biso nyonso toyebi yango bien okoki komipesa kombo nyonso olingi me icône ezali babengaka mutu nde fa bengo icône mutu nde fa considere yo icône me yo moko te okoki koconsidere ke oza icône po icône sinexplikango mbalebele ezali nini moko mystérieux. Alors pourquoi Ken Piana alobaki atiki polémique akomi kosala makambo ndenge na ndenge? Non, ezalaki po azalaki toujours kolota. Nalobaki na bino ndenge Ken Piana yaki na poto ti azongaki na 2 semaines wana azalaki kaka kolota. Na kanisa kolota soko ye poto esalama na mututu aya poto. Tango ye poto ozo tchaka kaka teke oza na poto. Une semaine ekoki koka ozo kanisa kaka te oza na poto. 3e semaine ndenge moko. Donc okoki ko maîtriser cerveau na yo ke ovandaka na poto soko sali plus de 2 mois to 3 mois. Yango wana nde oko sentir ke okomo sentir ke ozalaka na poto. Wana ezali naturel esalaka na nzoto ya mutu. Ezali ti mwana poto soka ke Afrique azongi Afrique amonaka neti azananu na Afrique te. Mais soka kokisi 2 mois, 3 mois akomo sentir vraiment ke na koma na Afrique pe na wumeli. Soka sentir te
poso nzoto ekolakisa ye ozotia même produit mais ozokoma na teinture ya bana ya Congo. Ndenge moko ba musicien ya Fally lokola bawumeli awa bango penza bazo sentir ke baza na poto, bango ndoto ya poto selongwe, baza penza bato si bakomo yebake tozalaka na poto. Alors Ken Piana vertige wana tango alobaki ba polémique ezate ebangisi alobaki yango au sérieux parce que azala kolota yango Manique de John pe aweleli mbangu na site na ye oyo asalaki po Manique de John alobi na biso azalaki maladi yango azala komonana na te. Mais soki bokei na site ya Manique de John TV officiel botali badate bokomona ke azalaki ne komonana na site na ye mais aza kosala ba vieux te mbonga mabanga pe ezokoma te loba soki azalaki na maladi ekoki kozala grippe ya mpiaka. Alors Lorachou Malika likambo nini ezwi bango? Malika akufelaki mama mais ata akufelaki mama te alingaki komonana kaka rare parce que boyebi ke confinement esalamaki lokola confinement esalaki po bazwa mamero ya telefone ya mibali bakoki na bango kozwa me ebongaka nimero na code elanda to nimero na rendez-vous elanda. Mais soki totali confinement na kanisa bino moko bopesi réponse soki le rachou vraiment akoya po azwa mamero to Malika. Alors sikoyo soki botali malamu babandaki kolimwa banda décembre 2019. Alors eza tout à fait normal na mibali oyo nyonso ya bato mwindu to biso to preparaka mingi bonne année kobanda novembre ti décembre. Eza possible mibali oyo baza na Congo to na poto mikolo wana baza na tina ya kopesa mamero ya telefoni te na ba Malika na ba Lorachou pamba te bako confiner déjà pona bonne année ba fête ya ndaku na makambo bana yango wana soko moni crise eza na bango crise yango ebandaki déjà na novembre décembre confinement tango ye bon janvier ezalaki date critique po soki mobali asilisi mbongo na ba fête to a dépensé trop janvier ezalaka date ya malili donc date critique na bato nyonso oyo azana mbongo ata azanga mbongo. Sikoyo soki tokoti février wana nde bato babongamaka pona ba Saint Valentin na banini bapanza sikoyo mbongo pe bapesa ba Lorachou mamero ya telefone pe bapesa ba Malika John. Alors sikoyo eyango kweya confinement tokomi confiné donc tina mokola lelo bien sûr bato bakomi déconfinement mais moko ezozonga reconfinement donc tozo pratiquer 3 biloko na mokili mokola lelo confinement ou bien déconfinement ou bien reconfinement. Donc sikoyo bango ndenge bazawana crise na bango pe eza na trouble wana yango Lorachou Mawete aza komonana te Malika Mania aza kosala makasi abima mais pamba mamero ya telefone eza komonana te sikoyo bango mibale pe lokola babimaka susu na Ken Piana pe poche eza ya kotoboka bilamba amemaki akomi koteka teka mosusu apesaki bato basalaka na ye. Alors pona kofuta bato YouTube pe ba view ekomo kita ye pe atondi bato na fimbu falesa lisusu famille makambo ebele na kanisa aza kozwa sikoyo fimbu na ndenge ya kosakana te. Alors Ken Piana ntenga zawana azali na situation moko ndenge moko naba danseuse na ye non bolimbisanga naba chroniqueuse na ye baza na situation moko ya ba problème côté économie côté mbongo pe côté relation mosusu yango wana ba Manique de John ndenge baza wana Manique de John kutu bien
kobunga oya bungi lokola yazwakane mamero ya mibali te na kanisa soki botali image ya émission ya Manick de John bokomona abimi na aspect moko ya kitoko na tentire moko ya kitoko parce que azwaki mwa temps ya kovanda na ndaku pe kolia matembele bitekuteku kobosana pe bilolo te oyo ya bololo ebomaka basukali na nzoto yango bomoni Manick de John aza na aspect moko physique ya kitoko. Alors sikoyo nde tozozela Loracio Mawete amonana Malika Mania aza komonana parce que ye ayebi ndenga geraka ba biro na ye yaza lokola chameau soka meli mai abombaka biloko mosusu na kati mais Loracio na yebi ndenga liaka bango te na yebi ndenga geraka te me na kati ya fimbu na moma oyo baza kozwa penza fimbu na ndenge ya fimbu na sukisi awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafalinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bafalinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.